Eloko na baboka Robino aza meilleur adversaire ya Fally. Eza na kao bakolinga, eza pe na kao bakolinga yo te. Oh, Robino aleli nini? Robino aleli poke te. Petit Fally abeti fitiri na na vie na ye. Lelo nani bandeko na biso ba Anna Mango babeti babeti fitiri na Fally. Lelo omona ba vie na biso oyo da basila na bango baye babeti fitiri na Fally. Siko Robino mundibu lisu na lisu nyonso na nyonso esali nini? Comment que Fally abeti fitiri na ba Anna Mango? Ferre akomi oluka so fitiri na ba Anna Mango mpo na nini? Kasi balandaka eloko eza bien te. Yango nazoyesa yo ke emoni miziki mpo etambola esengaka mwa bacritique, mais tolongola nde bainjure na kati. Critique ekendaka bien. Wata na bike Ferre Gola, mpo miziki ne etambola bien, il faut aluka basala Nzambe, il faut akende mabele ya Simoki Mbango. Mpo jala azelaka edi badi ata asalaka erreur moke ya veri nde asopi nyonso moko. Moi, Edi Badiata aza makasi na communication na ye, a répondre sous pour la deuxième fois. Po to confirmer que décision eza Edi Badiata to eza ya Fally. A confirmer pour la deuxième fois. TV yango. Eloko na baboka Robino aza meilleur adversaire ya Fally. Bonjour, bonsoir très chers téléspectateurs, nos abonnés de la grande découverte. Merci vraiment pour votre fidélité. Na séparation na bandi émission na nga na kumisa na Nzambe oyo apesi biso souffle de vie, tokutani lisusu na bino. Vraiment Nzambe azwa lokumu. Merci hein, na mon boss maman Nadège Molato. Merci na maman, merci na cameraman na nga Gilles Kavena. Gilles Kavena toujours présent. Vraiment merci pour la disponibilité na ozalaka toujours à l'heure. Merci aussi sans oublier notre monteur hein, sénateur Lutete, sénateur Lutete tozomonana te. Donc merci na quand même parce que mosala ezomonana directement. Tolingi tobanda émission ya biso, mais avant nakota toloba no mwa mokie, to présenter bacondoléance na famille ya Alexandra hein, na mama na ye, bacondoléance na yo, paix à son âme hein, notre sœur oyo akufi na Canada, Alexandra, Nzambe azala na yo, ayamba oyo na mboka na ye. Mais toke directement na yamba invité na nga Efrador, tolobela actualité ya musique oyo ezoyindayinda déjà na bainternet, tolobela yango mwa moke, totouche mwa Manike, totouche mwa banene ya banani, bato tu oyo nyonso baza na kati ya actualité. So directement je m'en vais dire bonjour à mon invité Efrador. Bonjour. Bonjour maman na ngai, j'espère que ndenge ozomona nga kaka boye, soki nalobi naza malamu 100%, c'est-à-dire que nakosi. Bandeko botala mpona mosala oyo nasalaka, mpona kolobaka vérité, naza analyse indépendant, bavérité na nga nde epesaka bato pasi. Sans oublier nga mpe naopartage mawa na bato oyo baza na est ya mboka na biso, parce que Congo ezaka Kinshasa te, Congo eza partout. Bandeko na biso na Masisi baomona mpasi, bandeko na biso na Ituri, bandeko na biso na Bunagana, partout, même si biso awa na kati ya capitale kuluna eza ya komata partout, omona na monde atie mobimba ke place oyo bakongole bazali baza na kimia te. J'espère ke maloba ekozala mpa na yo. Ngai naza kaka mpona biyano kaka toujours na sens bino. Napesa mpe bamerci na ngai na Eric Mukangala, oyo mutu oyo azosala ke Efrador azala azala toujours, ye ayesengaki akosoutenir nga jusqu'au bout. Donc baza tellement ebele, matuza décor baza vraiment ebele. Nayebi ke maloba eza epa na yo. Vraiment merci beaucoup. Maloba eza epa na nga, toki directement likambo yango tozolobela. Ah, tomoni Manike atomboki, soit disant ou bien eza mpenza bongo, banene ya batouche babia ndonga. Biso nyonso toyebi ke Manike ata aza bien ndenge nini na motu, so otouche babia ndonga ayaka. Et puis aye atomboki, alobi akofrappe fort na Héritier Wata, akotouche likolo, akotouche banene ya te, bakarine te, akotouche mbala moko Héritier Wata, tandis que biso toyebi ke Wata amemaki ye na poto. Merci vraiment la parole. Directement namona ordre jeune depuis keke bamasa na nga jika mwana Europe ya solosolo. Omoni dossier ya Manike, moni nga par avant na bana omona Manike comme si serment boye aza mwa baproblème moko boye, mais naye kovanda naye kocomprendre que d'autre part aza mpe na raison. Babi baoyo batika biso na mokili oyo biso tozali, topesa bango mpe mwa respect. Lelo nakomomona ke biso babantu toperdre mwa bavaleur na biso moko boye. Manike aza vivante, faut koattaquer, faut boattaquer na Manike direct. Eza te bosimbaka bapartie faible na ye oyo mobali azalaka na ye. Quelque soit bazala na état bien, bazala état bien te, mais tant que déjà bazalaka na ye, il faut korespecter. So na place oyo bino bolobela Manike, bobanga Manike, boki otouche Babia na place na, faut asala nini? Il faut répondre. Ok, faut répondre parce que Babia aza te. Babia déjà tika biso, ke tonam repose ape place azali, molimo na ye tozongi, Tata Nzambe abatela. So bino ntango boya botake Babia wana, bosimba nani? Tobosana te, mona internet oyo, ndeko na nga, internet oyo esala biso ok oyo tozala, mais internet oyo omona mpe eyebebisa bavie personnelle na biso, bavie privée na biso, bakomi kotouche yango. Parce que nga alobaka en dehors ya caméra, nazalaka na langage mosusu, mais ntango botie nga na caméra, naza na langage mosusu. Fallait nazala na baréserve, ocomprendre? Parce que baréserve naza yango, nazobatela personnalité na ngai na personnalité ya famille na ngai. Nakoluka te ke nde toza no boye, natake mbala moko ke mwana na yo, bandeko na yo wana eza propre na respecte te. Moni Manike place aza, Manike moi mpo na ngai, babanga na bango, barespecte vraiment Manike makasi, po so barespecte Manike te, parce que sere wana bino monaki alobaka papapapa, mais aloba biloko ya solo, aloba biloko ya solo. Nde eza boye, bavanda vraiment calme, batika Manike parce que aza na bango te. Ata yo moko, batika ye avandaka, me batangi mpe kombo na ye te. Te, ezalaka yo ndenge. Et puis soki abiki attaquer Wata, est ce que Wata moto atie banene ya baloba, bakoni baloba makambo? Eloko ezoboma miziki na biso ya Congo yango oyo omoni lelo nango, motala part ya biso baoyo topanzaka basango, baoyo tolobelaka baartiste, baoyo tosalaka bavisibilité na bango, tokomozala na baparti moko boye, yango tozotia baleader na baerreur. Omoni Héritier alobaka te, Héritier alobaka te, mais aza mutu aza na bacabinet na ye, aza na administration oyo mobimba oyo econtrôlaka par rapport ya mouvement na ye. Soki bango wana bazoba, mpo nani te bako attaquer baneneya nini atika kotouche Manike? Yango biloko lelo ezoboma. Lelo ozomona Fally azozala na bafaillite, Ferre akomi na bafaillite, baleader ebele bakomi komi na bafaillite. Mpo nini? Bazwa miziki na bango na polémique ya kofinga baleader wana. Na ezoyebisa yo, bafingaka, batindaka bato bafinga. Bakota na ekira bato mafinga, bakotaka mafinga. Moni moni aya moko nasepelaka na charisme vie na nga, Redi ya Miss. Ocomprendre? Redi ya Miss, des fois bando asala miziki na ye, otikala yoka te Redi ya Miss afingaki Redi ya Miss, mutu nalobelaki, aza na bafanatique. Redi ya Miss akotisa concert boye, monaka bato bino bomona te baoya concert na ye. Soki bato bayaka concert Redi ya Miss, baza banani? Lelo mpola Ferre asala plein na Stade de Martyr, il faut bacritique ezala. Lelo mpe Fally mpo asala plein na Stade de Martyr, il faut bacritique ezala. Bango na bango, yo omonaka guerre eza makasi. Oyo eza nano, eza na ebandeli, oyo ezoya na mikolo ezoya. Nasalaka bilo moko nalobaka na année 2019, nabi aller musique na biso ezokende, baleader baosengaka bapardon, bafukamaka. Lelo ekokisama te. Nga asengi pardon, afukama? Ah, Edi Badiata tiaki osenga basesi lefani, eza nini Edi Badia? Bango basengi pardon te, baboyi na bango nde bato bafinga pembeni na bango, balingi na bango mambo. Mambo nga naloba, papa Jisi ayebi. Omoni mokolo azalaka na tort, mais mokolo abimisaka tort na ye te. Okafana mokolo azalaka na tort, moni mokolo ndenge aza boye, akosolo mabe moko boye, mais tayebi ke bato baza, abimisa yango te. Aza na langage yango na communication, eza langage po ocomprendre. Communication eza langage. So na balangage ya bien, ocomprendre ke te moto alobeli essence ya boye. Omoni, fallait comprendre ke te alire ye azokendele par rapport ya miziki na ye, esenga basese lefe tout ekweya, ekweya. Yango omonaka Ferre Gola na prison, bato bayeba histoire. Ferre Gola na prison asalaka oyo abengaka coalition moko boyeke te, bato basoutenir ye. Kobima ya Ferre Gola ezalaka délivrance na ye. Bato ndenge ezala délivrance na ye? Ferre Gola eza délivrance nde ntango abimaka na prison. Na sens nini nalobeli? Moni Ferre Gola azalaka etu, moni prison aya moko boye epesaka mpe motu mwa mayele. Ferre Gola bando asala musique, azala libanda, mais azalaka na bastratégie oyo te akomi nango lelo. Mais ntango aye kota prison, aye kocomprendre, abi a te loko mpo nasala yango boye, esenga nazala na kingani, nazala na kingani, nazala na kingani. Omona basele oyo bapusana pembeni, même si Héritier oyo akomi ennemi ya bagaulois lelo. Okafan, Ferre Gola asolola na Héritier, Ferre Gola asolola na moto parce que ennemi juré ya Ferre Gola toyebaka ezalaka Fally, mais mpo na koconfirme ke bazalaka baennemi te. Okafan, so na kati ya boloko Ferre Gola comprendre ke fo nasala boyeboyeboye. À partir ya prison, Ferre Gola ntango aye bima, aye comprendre ke te, na ndenge aza boye, fo nakata na oyo, nakata na kata na ezalaka langage. Omonake na kati ya Ferre Gola, ntango abimaka prison, moto epelaka makasi na ka bagaulois. Yango bomona moto. Yango mpe esalaki abenda mpe bakindingu. Yango wana te, ezalaka délivrance, changement. Acomprend ke te, place onga naza, esenga fale mpa nazala place oyo, esenga fo nazwa stratégie musicale. Yango na biso ke te, na monde ya communication eza langage. Oyo Eddy Badiata asali eza langage mpo ke te, baza na bapréparation oyo ezoya ya liboso ya makasi. Bapréparation esengaka bana mai tu basangana, bayokana mpo ke miziki na biso ekende liboso. Lelo zwa otambola na mutu, otambola na mutu, ozala liboso ya vola oyo batie mopanzi, ezalaka nini? Oyo etasaka biso na nsima ezalaka nini? Barétroviseur wana. Rétroviseur ezalaka nini? Etalisa mbebe ezoya na nsima, mbebe eza na nsima, nini eza na nsima. No yango oyo eloko Fally asali. Mais acte wana mpe, yango wana eluki makambo moto ezopela. Bamosusu baza d'accord te. Tomona awa makambo eyindaki, Jael so atomboki, bato ebele babi Jael azokoka, akoki baacte nini wana te, décision wana te, parce que ya vivraka na mafinga. Te, moni ngai nazalaka 100 te na bato oyo baleka na bamédia bafingaka. Jael baa basere oyo mpona kozala vrai, toyekuta bango mosala ya communication. Basere na nga wana vraiment basala mosala na bango bien, même si bamanike, mais même si sere na nga Karine Mokonzi basala mosala na bango bien. Mais sikoyo ya mabe, sikoyo tomoni ezalaka ndenge nini? Kofinga ezalaka na importance moko te. Reprendre nga lelo nabetela bino, naza victime par rapport ni ke baanalyse oyo nga nasalaka. Mais ntango bato bamenasa yanga, eza mpe na parti bato bakotela yanga te, aza indépendant, azalobaka bafrère. Omona nke lelo na ye te, natangaka komba Fally, nafinga Fally, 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 Ferre, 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 Héritier, Héritier, Héritier. Après kofinga bango, na bénéficie na nini? Soki abeli nga 5 euro mpo nafingi Fally, parce que moto akabelami 5000 francs na mboka na biso, valeur ya mboka na biso epermettre nga nafuta moto. Lelo namona ka Eric Mukangala, ye alembaka nga te. Parce que moto abongo so akabeli nga peut-être 5 euro mpo nafingaka Fally, na bénéficie na nini? Eloko basala nga, bajali baosala bien sûr, eza mosala, mais ya kofinga toko otelemela. Mais nga na akondani nde Eddy Badiata kala wa ah. Okondane nde déjà moto apesi décision ya makasi. Moni décision fallait azwa yango avant bamartyr. Décision afa azwa yango avant baconcert babeti, batourne na bango na baeurope wana. Décision afala azwa yango ntango makambo ezalaki, Fally azalaki no Fally oyo afali te, fallait badécision na bazwa yango. Parce que Eddy Badiata comprend ke te, lelo biso bawarrior toza partout dans le monde te. Ata yo Jael olobeli biso te, bawarrior bazali. Lelo ata yo nani olobeli biso te, biso bawarrior bazali. Ocomprendre? Mais eloko azobosana te ke azomemela Fally échec oyo ya makasi avant 2026 ebeta. Fally toyebi esu na place ya Fally te. Na ndeni toyeba Fally na ndenge na place ya Fally, toyebi na ndeni ya komata lisusu to ya kokita. Moni Fally yo na sotala rétroviseur, rétroviseur etelisaka biso nini? Nsima. Nsima. Est ce que Fally atala nsima na ye? Mais te, tokepe tozonga. Yo ozobaka bato mafinga epa Fally, toyebi ke baorchestre nani, toyebi bato mafinga baza baorchestre nyonso. Tose focaliser kaka te pa Fally. Au moins eza na retard bien sûr mpona décision wana, mais tokende nanu. Ye azwi déjà décision, asali déjà un pas. Toke na ngambu ya Wata, toke na ngambu ya Ferre, ya de Musée Kindingu, ya de Gouve le Gaulois. Toke pa Wata. Wata balobi azwa Manike mpona kofinga. Lelo Manike lisusu abalukeli bango. Omona teke bango nyonso ifo bazalaka liloba moko na place. Bose focaliser kaka Fally alobi yango na retard, mais bongo bango basali yango. Focaliser na Fally te. Omoni, tozala mpe toza baréaliste mpe toza baimpérialiste. Omoni, Fally adomine na musique ya Kongo na biso makasi. Fally adomine musique ya Kongo na biso. Fally akomaki déjà légende, parce que ngai nakoconfirme numéro 1 ya Fally, nakoconfirme numéro 1 ya Fally par rapport ya top oyo azali nango. Adominaki na musique ya Congo, mais ntango adominaki, il fallait abenda bandeko na ye. Abenda bango ndeni? Bolinga likambo wana ya kobenda, efa abenda bango. Fally abenda bandeko na ye. Yango tomonaka ke batanzanien, ntangi wana 5 star oyo ya Tanzanie oyo toyebi ke baa bacélèbre. Nayebi bango te. Oyebi bango te, mais soki soki otangela nga 5 star ya Congo oyo baa bacélèbre, otanga bango ebele. Mais soki otangela so 5 star ya bacongolais oyo baza coalition direct, baza te, batikala kozala te. Mpo ya nini? Musique ya Congo etambolaka na mafinga. Mpo ke lelo bayeba, même si bachroniqueur oyo ya lelo, mpo ke bayeba aza célèbre, il faut afinga. Omoni ti nde balobaka ke te Manike nani, Héritier Wata azwa Manike mpo na mafinga. Manike asala mosala ne bien. Manike aleki même si Chris Njora na osalaka marketing. Comprendre, Manike asalaka bamarketing oyo ezalaka direct. Manike aza so bimo na ye etikalaka. Mais balobaka mpe ke atakaka bato, aza ingrate. Problème ezalaka ndenge nini, ndeko na ngai? Problème ezalaka ndenge nini? Biso tolingaka bacritique te. Mpo mosala etambola bien, eza critique. Eloko ngo napesaka sere na ngai na Nadege Molato merci, parce que ye acomprenaka leki ne depuis dans le début. Ayebisaka nga: "Efrada, Efrada, omoni nzela ozokende, nzela wana eza na bisengo, eza mpe na mawa, nzela wana eza na baréalité. Mpo ke ozala bien, zala indépendant." Alibika kuta azalaka na ekipe akumisaka. Mpo na nini te nga Efrada naza na ekipe oyo nakumisaka? Naza na baartiste oyo kenga natalaka ke te, bapréférence na nga ezali lokola bavieux na nga baloka kwanza, baredi ya miso, bavieux na nga oyo mosusu batika biso. Donc bavieux oyo bakonosa musique na bango na génération na biso, nasala mwa bapréférence na nga. Devant média nakotanga te bapréférence na, parce que ekomisa na perdre mpe mwa visibilité na mwa place mwa nakomi mwa ka moko boye. Enfin, lelo omonake bamanike mpo bakóma bamanike wana, eza bato nde basala bamanike. Lelo omonaki ya bamanike, lelo akomi kopese mpe na média na biso, même si international, parce que mpo nini? Acomprena stratégie ya nini. Parce que eloko ebomi nini? Bango bazolinga nini? Ke te bacritiquer bango te. Soki ocritiquer bango, ekomi ennemi juré na bango. Yango ozomona ke Fally, nga nazoyeso, nazongaka likambo ke Fally rétroviseur eza na nsima, atala bandeko na ye. Lelo omonake mpe vieux na biso akomi olelalela. Nazotuna ye soki matanga ekoti na ngambo alemba to nini. Fo natuna Plamedi Bule, ayesa soki Robin azolela nini. Robin akomotambola kaka na nkombo ya Fally, Fally, Fally. Atinda bani, eza likambo. Ata soki balingi yo, balingi yo. So balingi yo te, bakolinga yo te. Na vie nde tovivaka boye, esalema na motu nyonso tu te alinga motu. Eza na kao bakolinga, eza mpe na kao bakolinga yo te. Robin aleli nini? Robin aleli poke te petit Fally abeti featuring na vieux na ye. Lelo nani, bandeko na biso baana mango babeti featuring na Fally. Lelo omona bavieux na biso oyo deya basila na bango, baye babeti featuring na Fally. Siko Robino Mundibu, lisu na lisu, nyonso na nyonso, esali nini? Robino aza na liste oyo ke ekokoma ta plus de 10 k po atindela Fally mpo babetaka featuring. Sika boye. Mais Fally mpe asalaki motema mpasi ya yango. Akenda nyonso ke barobino na baza bamama na barevolte epa Fally. Mo Robino, ntango atake Fally, bokamwa eloko na baboka. Robino aza meilleur adversaire ya Fally. Mais bato ya Fally mpe babona bango bafinga. Bato ya Fally baboma bafinga te. Fally akofake te, aza su na makambo lisusu te. Yango aboni yango bacritique. Fally akopa aza su makambo mosusu te. Yango vieux na nga Jésus, vieux na nga nani, vieux na nga nani, Olivier Lokole ayebi mambo na aloba. Moni Fally, toyebaka Fally oyo ah te, Fally te a légende. Vraiment. A légende. Reconnaître. Mais ali azokende ke légende nde ezokita, eyekita makasi. Moni omonake Ferre Gola, même si musicalement Ferre Gola mpe alinga aforcer, mais alinga akoma place oyo vieux na biso azali te. Ocomprendre, malgré ça Ferre azobundana, parce que Ferre ana komba ya makasi. Komba na Ferre aza nango, esenga mpe même sike te délivrance, bakende pa papa na biso Simoki Mbango. Ah, finalement ke mpoza problématique, Ferre faki epa Simoki Mbango mpo baprier mpona combien na makasi. Mpona bino, soki moto azoloba vérité, bomona yango ba problématique. Soki totikala biso tonotalaka basumi oyo, ata TV na ndako baba mpe elobaka, TV na ndako baba elobaka, ata baba ayokaka te, mais TV elobaka. Oui, so biso te bandoloba te, totala baoka na misu. Moni susi na nga ezalaka nini? Moni musique ya Congo etelema, tolongwa na bapolémique ya ba ccc. Moni bato bazotia bapolémique wana eza banani? Eza baleader na biso moko nano. Comment ke Fally abeti featuring na ba Anna Mango? Ferre akoma luka so featuring na ba Anna Mango pona nini? Kasi balandaka eloko eza bien te. Yango nazoyesa yo ke emoni musique mpo etambola esengaka mwa bacritique, mais tolongola nde bainjure na kati. Critique ekendaka bien. Nga ntango nabike Ferre Gola, mpo musique ne etambola bien, il faut aluka basala Nzambe, il faut akende mabele ya Simo Kimbangu. Mabele ya Simo Kimbangu, nga naza kimbangisi te, mabele ya Simo Kimbangu epesamela na motu nyonso te, parce que aza le seul prophète oyo ya moindo, moto aya na vérité, sincérité. Aza te lokola baprophète na bino oyo, baprophète na bino oyo babeta bato ba 12 ya cccc oyo. Banani wana? Baprophète na bino ya Limete, baprophète na bino ya Limete, ya Limete, ya bacommune ya Kin, baprophète na biso oyo basalemaka ya parti moko boye, totanga kombo te. Baprophète ya kilelo. Baprophète ya kilelo, ya baprophète ya baroles, baprophète ya baroles, baprophète oyo atambolaka. Nga nakende église moko boye, marise eza sujet te, mais nakende église moko boye, pasteur abima, natuna so premier ministre moto abimi wana. Telebela bajeep, natuna est ce que oyo toyosambela, toyo tosala nini wana? Tozonga na miziki. Miziki na biso ya lelo, mpo etambola bien, tolongola polémique, tolongola critique, tosala mosala oyo ezosenga tosala lelo. Mpo miziki na biso etelema, esengaka baleader na biso bayokana. Yango ozomona chose grave oyo, eloko Edi Badiata asali par rapport ya baévénement oyo ezoya na bachinago, na baÉtats-Unis, batourne azosala na ezali parce que mponi omoni Ferre, ntango abeta concert na ye, omonaka ya bakofi bayaka, ocomprendre, baWerrason bayaka, balégende bapère wana bayaka. Parce que eloko esalaka Fally mpasi eza nini? Abetaka concert ni balégende wana bayaka te. Eza parce que invitable, mais balégende bayaka. Toyebi deya ke Fally abeta concert, eloko akanza azala te, kasi eloko akanza aza parmi balégende na biso. Nalobi lelo vraiment tokende na musique na biso, baloko kwanza baya balégende, mais tokende ba par rapport ya papa na bana, par rapport ya spiritualité, parce que musique ya spiritualité. Tozo tokende papa ya spiritualité. Lelo so tomoni ke Wera ye na nsima, Wera tomona banani? Bana ye. Bana ye. Lelo so Kofi aye na nsima Kofi, tomona nani? Bana ye. Lelo soki Jiba ye na nsima Jiba, tomonaka bana na bango. Sika wana so miziki Kofi, Fally ataliki ete na liko nga na akendele naa na batuni lelo esengo na fo Wera so na ye na concert na nga. Omoni susi ya Fally, bawera baya, bajibe baya, mpo epesa ampleur. Eloko nini ezo empêche bato wana nyonso? Eloko ezo empêche eza nini? Mafinga. Na ngambo ya Fally to na ngambo? Na ngambo ya Fally mafinga eleki makasi. Liteya kanda longwa na mafinga. Nani, Muzeki Ndingu ipare mpe azalaka kuna, mafinga. Lelo ozomona bamanike mafinga, baza teleme bajal kutu na badeya alongwa na ye, mpo jal azelaka Edi Badi ata asalaka erreur moke virgule. Nde asopi nyonso moko. Mwasi Edi Badiata aza makasi na communication na ye, arépondre su pour la deuxième fois po toconfirme ke décision eza Edi Badiata to eza ya Fally. Aconfirme pour la deuxième fois tv yango. Vraiment, soki eza décision papa Edi, d'ailleurs papa Edi déjà asali message aza, est ce que ozonga Israel azalaki lokola moto baengageaki? Moi, mokonzi ya mboka na biso Fatshi Béton. Mokonzi soki alobi fa azonga so deuxième fois. Yango na bino ya communication eza balangage. Omoni Edi Badiata alobaki, mais soki po toconfirme ye, abandona pour la deuxième fois. Ntango nabike yo olia te, toza bayali to wana kati ya bandako, toza mpe baparent te. Na yesi mwana deso yo olia te, mwana ye azongi lisusu to asali mwa art moko na répété su te. Oyo bajeune bawasala eza baprovocation. Baprovoke nani? Mais jael mpe asimbi le Fally te, ayebika Edi Badia te. Eza baprovocation wana. Soki na communication eza balangage oyo wana, baprovoke Edi Badiata. So po toconfirme ke décision eza vraiment ya solo, Edi Badiata azongela yango. Au moins siko place oyo ke bakopa, ah omoni, natalaka ke musique na biso lingi tokendele, nasalaka Nzambe asunga. Vraiment, Nzambe asunga. Biso nyonso agoma ndenge ezalaka petepete wana, musique na biso ekóma bongo. Elengi na nga sikoyo eza ni génération ezoya, baInnoss'B, bagali Gaver, bagezi mawe te. Même si ngai mpona kodefendre, na defendre bagénération wana, bato wana basala lisumu te. Innoss'B mpe kaka na génération wana. Innoss'B bavende bato batia na erreur, mais na ye moko na personnalité ne boye, amwana moke innocent, tokatani na ye boye, ta topresente, tokatani ye. Masa acomprendre ke te eloko nga nasalisaki baninga na nga nde batie erreur. Nga na génération innocent, nga na innocent toza même pourcentage. Okopa toya bana génération ezaka par rapport nde Nzambe asala mo escalier par rapport na réalité toya génération moko. Biso tout toza bana limete, malgré ça euta mopanza ba est aya mais aya kuta biso na ba limete. Biso toyamba innocent na bakini oyo, biso baoyo ba Efrada oyo omona oyo toyamba ye, topesa ye mpe place azali. Soki otamaki topesa Nzambe mpe apesa ye makambo na ndenge na ye. Vraiment. Mais Efrado, tokomi okende biso vers la fin. Namoni toza makambo loba ebele, mais nayebi ke bajour mosusu ezali tokokutana, tokolobela mwa liloba no ya suka na bango nyonso bata biso à travers la grande découverte. Mwa mpe mwa liloba ekota mwa kota manike atia aboma moto mpona wata to ndenge nini, et puis basalutation ya yo. Sebe Mbonga oliboko ya bayebi mambo na aloba bien mpona kosenga cessez le feu. Nga mutu natinda ya bango te, nga mpe te mutu napelisa ya bougie mpo epesa lumière. Bango mo bayebi nde bapelisa ya bougie na bango ndenge mpe ekosukela bango. Mpona kosenga kaka na baabone nyonso tu baoyo balingaka nga Efrador, nga yeyo mwana na bino, mwana moke abetaka mbonda, bakolo babinaka sans polémique, mwana oyo bakoko batikela ye kodia, mwana oyo na mikolo ezoya ye nde moto akozala éclairage ya baoyo tu bazoya na nzela ya lokuta. Mpona kosukisa eza kaka bosabonner vraiment massivement, bokomate, parce que bacommentaire na bino nde esalaka biso ke tozala, yango nde moto epusaka biso tokende liboso. Donc oyo nakopesa mwa keke dédicace na nga famille na nga mobimba, namona famille Lokole, papa na nga José Lomanga, famille Lomanga, nazomona mama na nga Lauriette, baza tellement ebele. Nazomona Ketsa Mawete, yaya Juliana, baza tellement ebele. Namona président na nga Chokoro, donc président Chokoro, moto asimbi limete mobimba na maboko. Namona mon vieux Dadi Lake depuis Rwanda, donc mutualité c'est la vie. Ta namona mutualité c'est la vie. Namona sœur na nga moko Beti Molato, Beti Molato, mwasi moko bodo ya sekani kaka, moto aboya polémique. Namona lisusu baza vraiment ebele, nakotanga bakombo te. Jika moto asimbi Europe mobimba. Donc yango wana déjà, plus 243 82 95 77 16, wana eza numéro na nga Efrado. Nalemba opesa numéro na nga te. Répétant lisusu, bakanga. Te, nga napesa numéro na po ani? Mpo nayeba na akufa na nga, nayeba na akufa na nga. So obomino nga lelo, seni eloko te. Lumumba akufa, tobeta lisolo Lumumba te. Simon Kimbangu akufa, tobeta lisolo Kimbangu. Sikoyo nga na bango loba vérité po ani? Asa tala, lobi nafingi nani? Nafingi mutu te, nalobi na nga vérité. Na bande esu numéro plus 243 82 95 77 16, oyo aza na mposa kozwa nga yango wana. Donc nayebi te Vraiment. Parce que oyambi nga na sentir ma climat boye, non, namona te. Vraiment, merci beaucoup Efrador, merci vraiment pour la disponibilité na répondre à l'invitation na ngai. Merci directement na baabonné nyonso ya la grande découverte. Bosabonner massivement, boliker, bopartager. Tozo insister: bosabonner, bopartager, boliker, botika bacommentaire, ekosala biso bien. Merci na mon boss, mama Nadege Molato, mama bio, oyo nyonso alingi alia bio na États-Unis, acontacte numéro eza na se wana, plus 00 1, donc plus 1 001. Donc bocontacte yango à partir des États-Unis, okolia, okomela jus naturel epai ya mama Nadege Molato. Merci na baoyo nyonso bazwaki temps ya kolanda biso à travers cette chaîne. Merci à ma famille, famille Egonabi. Merci à tantine Dada, hein, grâce à Missy Rita, Miss Nyota, bah, tonton, tonton Lewis Kaniki. Merci aussi à ma petite chérie, mon bébé d'amour, Grâce Congo. Bah, gros bisous, sans oublier Mika Mondele. On se retrouve prochainement. Bisous, bye.